Mbote Nazarine Esengo Ngai Virginie Lofembe ya Radio Télévision Nationale Congolaise ya ko-présenté Bino Quel Boule Magazine ya Lelo na cadre ya Mois de la Femme. Toko fungola bongo basango na konzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo o ayambaki bongo Moussa Faki. Reportage. Réforme de l'organisation panafricaine pour la gestion de pandémie ya coronavirus des alaki omeni ya échange entre président de la République Félix Antoine Tshisekedi et Moussa Faki oyazali bongo président ya commission ya Union africaine. Rencontre salamaki accompagné na ba corps diplomate pe ba représentation et belé oyo bazalaki na kati ya réunion pona ko solola pe ko beta makambo etale évolution ya Afrique. Boyebi ke Fachi Beton depuis azwaki gestion ya Union africaine azali bongo na ambition ebele ya ko relever défi pe difficulté ya makasi o boyeba kuta na ngweza likambo ya coronavirus. Il faut Afrique luka ndenge nini bako sepalia na situation oyo yango bomoni délégation oyo yake ekumamaki na Moussa Faki pona ko beta masolo ndenge nini Afrique ko faire face na situation oyo. Numéro 1 ya exécutif ya Union africaine a sepeli makasi na échange oyo pe a promettre que étant que le premier diplomate africain azali bongo déterminé ya ko faire face na ba situation nyonso oyo ko déranger Afrique, surtout likambo etali terrorisme ndenge boyebe zo battre record awa na continent africain. Bondeza laka Fachi Beton Moussala za déterminé na Union africaine ya ko faire face na banjeu nyonso zo déranger ba africain. Keyo Nangambo Ebale, Denis Sassou Nguesso, réélu pour la 4e fois président de la République avec plus de 88% de voix. Tolana reportage. Réélu pour la 4e fois président de la République du Congo, Denis Sassou Nguesso avec plus de 88 voix. Oyo résultat ezalaki publié selon commission électorale indépendante na bango oyo salamaki bongo epai ya ministre intérieur. Résultat ezali nano provisoire en attendant le kanaba voie juridique pour na ko confirmer yango. Annonce oyo esali que Denis Sassou Nguesso atikala lisusu na kiti ya bokonzi na ye kuna na mboka Congo Brazzaville. Denis Sassou Nguesso a sali déjà 36 ans na pouvoir. Opposant na Yekutu, Mathias Dizon a sengi ba nile bongo élection oyo pour na ya amoni ngweza normalité muta wumeli na pouvoir depuis 1979 ti lelo ko kamwa ke noko bima bongo na premier tour na ba voix ebele a sengi justice za la bongo juste bandi mareketi na oyo kokotisa pour na ba élection africaine. Boyebi contestation ezanga kate doute na doute nde sali ke opposant na ye Mathias akotisaka déjà recours, mais en attendant Denis Sassou Nguesso déjà victorieux, population congolaise baleli bayembi kembozana keyo. Lelo de Lelo Banakin, 52 ans jour pour jour que premier président ya RDC Joseph Kasavubu akufaki. Bonsoir ba détail. 52 ans jour pour jour oyo boyebi Joseph Kasavubu azalaki bongo le premier président ya RDC akufaki bongo le 24 mars 1969. Lelo esali bongo 52 ans mobimba depuis atika mabele ya Bankoko, mabele ya Simo Kimbangu, mabele ya Kipanvita. Bobi kasalaka juste 5 ans kaka na pouvoir na ye de 1960 à 1965. Excellence, mes chers compatriotes, au moment solennel où la République du Congo se présente au monde et à l'histoire pleinement indépendante et souveraine, au moment où nous ressentons incessamment le caractère irrévocable et définitif du pas que nous franchissons, nous ne pouvons pas nous empêcher de mesurer la gravité de nos responsabilités et
dans une attitude de profonde humilité, de demander à Dieu qu'il protège notre peuple. Yakokamwa ezali ke ti lelo na République démocratique du Congo depuis balaka bakoeleve na rang ya héros national ti lelo mupepe, c'est-à-dire dossier tikana nango kaka bongo. Mais pourtant soko kei na bamboka misusu otali voir même statut to pe place oyo boyebi ba réserva pona ko rendre ba din hommage na ba premier président bamboka na bango lokwa na États-Unis d'Amérique o boyebi bongo George Washington et ça la bien. Mais awa na République démocratique du Congo Joseph Kasavubu azali bongo modèle parce qu'azali premier président oyo dirigeant qui bongo RDC ndenge balobaka selon histoire le premier président autochtone. Mais soki okei ti na Congo central place tolakisaki bino mozole na ye pardon mozole se ekweya ekipa baautorité babete yango kara depuis ekweya boye ndenge bozali komona. Mais pourtant azo mérité badine hommage pour selon histoire boyebi ezalaka na valeur pe respect mingi ya ko reconnaître bato batrasa nzela po na mboka na bino. Yango na République démocratique du Congo ezalaka nini soki bozo saboter fort même histoire ya komona ke mozole ya premier président ekweya boye ti lelo mboka ekipaka te. En tout cas pardon bondimela ngai oyo ata bokoti ba mabondeli bosali ba prière ndenge na ndenge ata nzambe na likolo a juste a opambola bino te o eza non respect d'abord ya histoire parce que azali premier président azo mérité respect makasi. Mais modèle ya boye pardon en tout cas faut lukela ngo kombo ya boye ata bosali ba mabondeli bomati ngomba mangengenge 365 jours même nzamba okipe bino te bo banda nanu ko bongisa na bao ba marka histoire ya mboka na bino avant nzambe na likolo afonga bino mapamboli titolela na RDC ba fulu ba salité mo mezo tonda pour te respecter ape bato ba marka histoire na biso te yalaka nini keyo ba massacre na Beni ezo kokoba se kokoba lelo lisusu plus de 10 personnes bakufi tolanda. Insécurité na République démocratique du Congo pardon faut que lukele yango kombo na territoire ya Beni mardi 23 mars ezalaki lisusu ya koyinda ba terroriste ya ADF ba koti butu ba kei ko massacrer ba bomi plus de 10 personnes mobimba sans mawa sans contenir compte ta respect oyo mokili mobemezo célébrer pour na droit réservé aux femmes ya mois de mars. Parmi ba victimes et sali pasi ba mamande ba bomi RDC ya la kanini depuis ba nosaki groupe ya ba ADF bazali lokola ba terroriste mais tozo comprendre tel l'état so beta kara or ba groupe terroriste bazali bato ba operaka na système moko ya mabe bazali sans cœur basalaka ba violence na niveau ko sakana te. En tout cas RDC ba autorité ya mboka likambo ya groupe terroriste oyo depuis ba nosaki il faut qu'on s'implique pona koluka ndenge ni ya ko éradiquer situation oyo pour niveau insécurité na ben zo battre record pardon yalaka nini bakonzi keyo Nakatanga bandeko ba civique batomboki se kotomboka pona koyiba ba fil conducteur en cuivre pe ba cornière ya ba pylône ya SNEL bozo ba détail. Pilone oyo bozali komona etengami boye ezali lisusu na base te, c'est-à-dire ceux qui mupepe makase ye ekokweya likolo ya ba civique to bato ya mitema mabe oyo objectif principal na bango ezali se ya kosabote enoko yiba awa na pylone 72 ya ligne Shila Tembo 120 kV oyo ezali korelie ville ya Likasi na Lubumbashi. Awa tozali non loin ya village Mazembe à plus ou moins 35 km ya ville ya Likasi na province ya Okatanga. DTS ya SNEL Gabi Malonda amemaki équipe oyo DG SNEL Jean Bosco Kayombo a dépêché ki awa pona ko constater ba dégâts et sali mawape pasi
Madame Julienne Chilembe, Bob Mbombo, Désiré Baleka Bango Nyonso, sur place va constater que pour la deuxième fois, intention manifeste ezali awa ya makasi koluka ko saboter ba installation ya SNEL. Ndenge awa Lucien Bouya, chef de division ya poste et ligne ya Likasi, a confirmé. Nous sommes sur la ligne 120 kV RC Chilatembo, pratiquement au niveau du pylône 172 qui a été saboté par des inciviques. Vous voyez, ce pylône, il est déstabilisé, il a été scié à tous ses 4 pieds. Pour l'instant, il penche d'un côté. Il suffit qu'il y ait un vent perpendiculaire à la ligne, ce pylône va donc tomber. Alors nous nous posons des questions. Ces gens qui font ces actes de vandalisme, ça profite à qui? Ils le font dans quel intérêt? Nous, on ne sait pas, c'est la question que nous nous posons tous. Jusque-là, il n'y a aucune autorité qui tient compte de tout ce que nous sommes en train de dire. Tous nos cris, on pourrait dire qu'ils ne sont pas entendus. Alors ici, je pourrais seulement dire que ces installations ou ces lignes appartiennent au patrimoine public de l'État. Donc il n'y a pas que SNEL qui doit les sécuriser. SNEL n'a pas les services de sécurité, SNEL n'a pas l'armée, SNEL n'a pas la police pour pouvoir sécuriser efficacement ces lignes-ci. Ils sont dans l'obligation de nous accompagner. Mais jusque-là, nous n'avons vu personne s'exécuter. Kolongwa kuna directement délégation yaki awa tozali na zone de santé ya Kapolowe na centre de santé oyo ya Chatumba bokoki ko imaginer te pasi pe mawa ndenge population o bazali ko ya na maternité kozo baso bazali ko souffrir courant ezalaka lisusu te voire même na mopanzi esika école ezali. Il faut ko eba ke centre de santé oyo na école ezali construit grâce ya SNEL na projet SAMD ne esalaki ke SNEL atongi pe apesi na autorité provinciale ba s'occuper na hôpital oyo na école mais bota la pylône là na mopanzi ba ye ko yiba ba fil conducteur lokola ezalaki ba fil conducteur en cuivre mawape pasi pylône e kwei population bazo souffrir kaka bango moko bazo batendeni bakosala ndenge awa infirmier a confirmé kazi yote natufanyika ku SNEL ni matengenezo yetu sisi, na kama tunafika kwanza kudetruire bile bintu mateso yaturudia paka shii njo kwa maana tuna insiste beaucoup plus aske mshukua kudetruire tena hivi bintu binaleta tatizo sana kutaifa, binaleta tatizo sana kushiba kutumika makazi. SNEL alitusaidia sana, haifai kuharibisha bintu. SNEL alituletea ni mateso yetu tena tunaingisha kurudia kumkongo zaidi. Bob Mbombo Lona oya zali bongo chef ya communication SNEL abakisi boye. SNEL era sala misala na ya kutonga balini batu balongolaka batu na servitude place ligne foeleka mais rekoma na mboka ko déstabiliser batu na sala que to ko tsamwa dimension sociale na ba projet dimension sociale mo moni totongi école eza wana to komona ngo totongi na o dispensaire oyo so centre de santé oyo to tchaki courant population a sepelaka po bazozwa soin pembeni mais ba miibi oyo banguna ya peuple basali bayibi ba conducteur bakoyisi ba pylône dispensaire eza na courant. Or maternité eza na kati so mama linko bota na butu bakosala ngondene matériel ya ko opérer nango batu ba stériliser kango so ki courant eza te bakosala ngondene ya konto zo belela lisusu na gouvernement provincial na gouvernement national ba tshela biso ba agent sécurité ba sécuriser patrimoine no ya SNEL et ko sala ke population sepela na lotilik et ko sala ke population asala musala ba soigner malamu talaka biloko ndenge salemi boy eza presque à la bande muto azo s'occuper na mwazate makambo ezali ko salema na espace Grand Katanga ezali susu normal te na mupanzi bayiba ba fil conducteur en cuivre. DG SNEL Jean Bosco Kayombo azalaki na obligation ko pesa ba instruction na batonaya mosala pona bakoma ko remplacer ba fil conducteur en cuivre na ba fil conducteur en aluminium ne bozali ko mona a misala ezali ko salema ya remplacement mais ali participer mawa surtout ya ko constater ba sabotage aboye. Donc bozo mona na mupanzi awa pylône ba kati yango ndambu misusu ba sokisi yango donc intention za ke ton mupepeko ya ekweya alors que pylône on ne bozo mona ezali na courant ezali ko tindika tension mawape pasi
Président Félix Tshisekedi. Président Félix Tshisekedi. Président Félix Tshisekedi. Tobelelio 3 fois Fachi Béton. Plusieurs fois awana espace Grand Katanga. Sabotage manifesté. Et je banate banani bazo salango. Yako déboulonné ba pilone ya SNEL ba yibi eloko te koi. Neti awa. Ba yibi te ba kati pilone kalamingi te ko koya. Intention na bango za nini? Courant ezala te. Ba entreprise minière bazwa courant te. Population bazwa courant te po baloba nini? Et normal te? Oui. Comment Vandu Topé Mopao est désormais possible grâce à Winner Lotto? Besoin de détails. Winner.bet présente Winner Lotto. Bonsoir à tous, on est mardi 23 mars 2021 et je suis très heureuse de vous présenter ce 45e tirage Winner Lotto. Regardez bien le jackpot que je vous apporte, 237 300 000 francs congolais, mais aussi un super jackpot de 1 milliard de francs congolais. Auriez-vous suffisamment de chance pour remporter l'une ou l'autre somme ce soir? Alors si vous êtes prêts, moi je vous demande pour la suite. Un tirage qui se déroule sous le contrôle d'un huissier de justice, des officiels Winner Lotto, mais aussi d'un public témoin. On accueille sans plus tarder le premier bon numéro de cette très belle soirée. Le voilà donc arrivé. Le 13 fait son entrée. De quel autre numéro sera-t-il suivi? La question mérite sa réponse. Le deuxième numéro n'est rien d'autre que le 6. En troisième position, on accueille à présent, la machine est bien en train de mélanger les boules. Il y a donc le 21 qui vient compléter la liste comme notre troisième numéro. En jeu ce soir, un jackpot estimé à 237 300 000 francs congolais, alors qu'on accueille le 32, notre quatrième numéro. On poursuit notre tirage pour accueillir à présent le cinquième numéro, le 45. Puis que le numéro de la super boule, c'est le numéro que vous devriez impérativement avoir sur le bulletin de jeu. Voilà donc arrivé le 17. Revoyons ensemble avec vous la combinaison gagnante. Sur vos tickets, madame, monsieur, il fallait nécessairement avoir le 13, le 6, le 21, le 32, le 45, mais aussi le 17, qui est donc le numéro de notre super boule. Avez-vous trouvé cette combinaison gagnante depuis la maison? Si oui, je dis félicitations. Sinon, retrouvez vendredi prochain Héritier Kadi pour un nouveau tirage. Au revoir. Winner Lotto! Le prochain tirage est pour ce vendredi. Au sommet déjà ticket na yo. Winner! Équipe ya Kelboul Magazine qui est rendre visite peut apporter soutien à Liboto et Koufela Kibana na commune ya Kisenso. Besoin de détails. tolakisaki bino mikolo eleki drame oyo esalamaki na commune Kisenso na quartier Mujinga. Esika bana 4 mobimba ya même famille bakufaki suite ya mvula ya makasi oyo ebetaki awa na ville province ya Kinshasa. Lelo équipe ya Kelboul Mag ekitaki na résidence na bango pona kotala état de santé ya papa na maman po bango pe bazwaki baku grave pe ko remettre bango enveloppe oyo bandeko ya diaspora batindeli bango. Tangu bazwaki mbongo yango boyoka ndenge papa na maman ya bana oyo bakufaki ba communiquer mutu na tour na ye na bato o batindeli biso mbongo na pesi bango sous merci de ba soutenir biso pona oto zangaki bango ba pesi bisongo yona pesi bango merci na kosenga bango lisuke toza na bisika ya kolala te ndako nyosu yango emona na ezaka na se ndeko tunalala boye na se so na lamki na tongo na okoka te passe na njoto pe makolo chisiko esala pena bien te boso na osenga nzambe na bolingo merci polikame koleli biso erisaki na biso nyonso tokufa me nzambe wa bolingo tosambelaka aépargne biso ya pasi toza nango ka bana bakei condition tovivre na condition ya bien te ti sikoyo tovivre na condition ya bien te lisungi ya makasi oyo bakosoutenir biso eza te me bato batala mpe baamona baevenema ngai naza papa ya bana oyo bakufaki 4 wana nazoyeba te bibembe obima lobi soki bibembe bimi apres bibembe so ebimi bato so bapanzani na olala wapi bato oyo baosunga biso napesi bango merci oyo bana bamboka misika napesi mpe magazine Kelboul David Tsala Cordon na ndenge ya message na yo
au participer pour na biso ya mwana moni moi lisungi ya na lisungi wana yango biso to fifela nango pour na minute biloko eloko moko ezate bilamba ezate kolia passe kolala passe donc toi na passe sur passe ya solo balobaka ke loboko oyo epesaka bakataka te tika nzambe ya lola azongisa ya mingi na bandeko nyonso oyo bazali ko apporter soutien na bango na jeune couple oyo kasi bibembe ya bana ekobima lobi après kopanza matanga papa na mama bazoyeba te bakosuka wapi bakovivre ndenge nini ponda kubalalaka na minute oyo tala eta ekomeli batu ya mawa mabele ya malamu ya kolona yangoyo oyo apesaka nzamba zanga te kopambola ekei nzela esungaka bandeko kolongwa unikinti kindele eza ya kubuka na suite ya mvulo ebetaki na Kinshasa tolanda ba detail. Nzela bozali komona ezali parmi banzela principale oyo ereliaka population balongwaka bongo trafic na université de Kinshasa koko mabongo kindele bamvula oyo bekolo ekapi yango trafic ya mituka esalemaka lisusu te botala bino moko ndenge nzela yango ebukani awa mutuka etambolaka lisusu te taka bato ya makolo nde bakoma kotambola awa ata moto ezalaka te ekoma kopesa pasi na population surtout na ba air creuse veut dire ba air de pointe awa démarche kipala boza na ishwa te po transport ezali te population na bango moko bakomi kotia basak batondisi mabele babakiseli yango su babambu pona ko arrêter kaka érosion ebuka lisusu nzela oyo te kasi bino moko botala na mipanzi basalaka bakaniveau pona kokanalize mai kasi ekaniveau yango bino moko botala eta nango ezuko rassurer eloko moko te mvula oyo ebetaki ebuki population bakomunike boye te mosala esalami te wana ezaka bata quartier bazoluka bamuta protéger pai na ye po l'état na biso l'état congolais osala eloko te yango moni biso mo tozwi responsabilité l'état tosalaka pembe na bacardier emapango na biso ezoya mabe bazomona yango te donc bango kote bamonaka bato bazalaka te kote na bango kuna nde population ezali biso kote toza banzete na bakoba kuna nde bato bazalaka bokomesa monga fula azaka liboso asoyaki libula ebukani ayeba te ebo baajone baza mosala bango nini awa ekomi risque surtout na bandako oyo bozali komona otala bino moko lokola ndako oyo batongi yango propre kasi mokolo nango soki mbula ekomi kobeta alalaka lisusu pongi te akomi kobeta batour ayebela po kanangi akose retrouve na ye na bana na kati ya lubwaku akukuli eza normal te omboka nini yango boye ekei boutique Neema est à disposition ya papa ya République démocratique du Congo café buff pour na kozongisa ya ba makasi nyonso ya nzoto. Reportage. Ya lelo ya sika eye na Kinshasa café buffle café oyo eye ko résoudre ba problème ebele na ba foyer surtout côté les misa ba papa pona bazala bakasi na mosala même tango la muki na tongo omeli oyoki nzoto ba yeyeye oyoki kitoko yo wapi awa na Kinshasa soki otamboli na ba supermarché na ba alimentation oko retrouver na ba rayon tala bien soko moni café buffle nde oza mobimba ezali ba sorte mibale buffle royal na buffle naturel il faut koyeba ke café oyo esalami na base ya plante naturelle gingembre na biloko ya ndenge na ndenge mpona epesa nzoto nkuma ozala mobali ya solosolo café buffle mpona biso bapapa esilisaka fatigue nyonso ezala na mosala ezala na ndako partout osepela awa na boulevard de 30 juin na kati ya boutique Neema référence immeuble Tabac Congo en diagonale ya alimentation régale soki okoti okose retrouver tala bien na rayon okomona ba café buffle eza wana etondi eza kozela bino bapapa deja mpona bapapa oyo bazali na baage ya ba 50 ans ti likolo ozokoka lisusu te mokongo pasi nzoto mabibi yebake solution lelo nyonso ezali kaka na kati ya café buffle nde pa yo kozwa solution mpe mpona kobongisa foye na yo mama alamukaka na sourire alalaka na sourire mikolo nyonso eza possible bondimela ngai
Ah, café bifle osungi biso mibali keyo we. Patrick Mangambele atikali na 6 jours pour asala opération bandeko $1000 ndezali kozanga. Bozwa ba détail. En tout cas, Bible lobi liboko epesaka yango nde ezwaka wana ezali parole ya nkolo esengeli mutu nyonso ayeba kosunga. Yango ndeko Patrick Mangambele azali kopesa merci na batu nyonso oyo basungaki ye po na traitement ya maladie oyo azali na yango ya tumeur. Kasi esengeli koyeba ke selo ba médecin oyo bazwi en charge Patrick po na intervention chirurgicale ya tumeur oyo bazali ya clinique universitaire ya Kinshasa batalisi ke esengeli koopere mwana mobali oyo na lombangu nyonso po na kosove vi na ye. Kasi na ba collect ba contribution oyo batu basali mbongo deje kangami mo ebele ezangi $1000 na montant oyo ba médecin basengi. Yango ndeko nyonso oyo zali na motema malamu ya kosunga oyo nzamba pesa yo ba moyen esika ya kolona yango yo bobikisa bomoi ya Patrick Mangambele po nzambe nde akofuta bino. Awa ba médecin balobi esengeli basala d'urgence etikali kaka na 6 jours ya pamba soki te tokoyoka sango mosusu. Yango yo osunga Patrick eza lokolo sungi nzambe po mukola suka nkolo kotuna yo na yaki na forme ya Patrick oboyaki kosunga nga wana okoyemba nzembo oyo kombo nanga namoni yango te na buku ya bomoi ekeyo. Oui, population ya quartier Dallas na Mongafula bavivaka ndenge nini bolanda. Quartier oyo babengaka yango quartier Dallas tozali na commune ya Mongafula bokondima te ezali Dallas ndenge babengaka Dallas ya États-Unis d'Amérique kasi oyo Dallas ya République démocratique du Congo. Kasi soko comparer ba réalité oyo Dallas ya États-Unis ezalaka na yango na Dallas oyo ya quartier ya République démocratique du Congo okoyoka pasi pe mawa. Botala bino moko quartier oyo mobimba etongama na bandako ya malonga te bandako nyonso ezali superposé mususu likolo mususu na se po batonga yango na kati ya érosion. Risque ezali ke soki mvula ebeti mabele bukana eya kokitela bato na kati ya ndako efina bango bakufa ndeti insida oyo tota kolakisa bino mikolo eleki. La plupart bandako awa ezali bandako ya 555 bandako ya batol ndenge bozali komona pasi pe mawa. Banzela ya malonga ezalaka te kaka mwa banzela oyo mikie bozali komona nde baveni na bango kasi ezali pe na bazamba oyo wapi awa soko tie likolo bien te okutana nyoka atatiki yo eko makambo ebele. Bongo ba toilette awa quartier mobimba toilette malonga ezalaka te bango nyonso basalelaka ba toilette ya coup direct. Ba douche na bango ezalaka bongo ba douche ya système ya photo passeport veut dire obombika partir C partir likolo nyonso elongeza libanda ozo solola na mama ntsanga zoleka mama osombelanga matungulu na wenze soko kei po yozo sokola meya libanda bo dialogue na ndenga deux fois te. Bongo likambo ya courant bazalaka na courant malonga te babendaka yango kana basinga de demi essentiel ezali bazwa mwa mwinda. Mai kutu bosana régie des eaux sango ndambu awe kota te bamelaka kaka mai ya nkelo kasi basala bankelo ngo mwa ebele neti oyo bozali komona babongisi kaka mabele bazwi batie bidon wana po place mai ebimelaka kasi mai yango eta nango ezali mwa salite oyo bozali komona batie tio yango peza nkelu esika bayaka kotoka mai ya komela basali yango mwa propre bafiniki yango mandalala kokamwa awa bana nyonso basakanaka bongo makolo ngulu ata moko aza na musuni ya batato pe la gomme aza nango te tala ndeti ba oyo balamuki na tongo basimbi sak bake kolokota mabanga po baluka moyen de vivre kasi tala makolo na bango ba géographie nde ba géographie misusu kutu ebimisa kubuka tozano na elanga te kasi oyo kubuka oyo pardon bolukela yango kombo awa pour la plupart ya ba jeune fille à partir déjà ya 12 ans 13 ans oyibe ozana mwana ndeti fille oyo bozali komona ye moko aza mwana kasi oyo mempe na mukongo mwana na ye utaki kobota soko tali âge na ye ezo correspondre te pasi pe mawa zamba na zamba ezali koto yo hôpital ezalaka te wenze ezalaka te o école bosana
awa likambo ya développement kutu ekoloba malelo te. Tomoni ndako ya 555 kasi na mupanzi bien antenne ya Canal Sat awa soko koti na kati ya ndako ya 555 na kati oza kutu na idée te ke oza na kati ya ndako ya 555 po lixo oza na kati pardon bolukela yango kombo population ba communiquer boye message to pesa na bakonza mboka surtout chef de l'état Félix Tshisekedi papa biso to vota yo po ki kolela ya bana mboka oyo kakango osala ngo tozolela liboso na yo nzela na biso ya banda kimwenza banda triangle ti kimwenza nzela za kobeba biso siko bato ya quartier ya ba pembeni ya ba prince wana tozo souffrir bana classe moyenne yokela biso mawa bakonzi ya République démocratique du Congo population ya quartier Dallas batuni eya nini bo réfléchir comment ko développer quartier oyo ko bongisela bango non banzela kokotsa mai pe courant ba hôpitaux ba dispensaire ba école pour bango pe ba vivre malunga talaka kombo Dallas kombo zo peser kasi bango bazo vivre mabe et normal te mai oyo bazali ko mela tabino moko est-ce que na mabumu na bango bazangi bascaris ba ankylostom na ba decaris jamais ekei page rose na édition à lelo tika biso lelo to souhaité mbotama elamu na kamanda lutoko de la part ya Esther Misenga pe na bana totombeli bolamu nyonso oyo alukaka pa nkolo tika ete nkolo akoka kopesa ye yango. Joyeux anniversaire à Fiston Kizimbukidi, le célèbre d'Autriche avec molonga ninae Aïda Kizimbukidi totombeli bango mobu molamu. Tokomi na suka ya Quelle Boule Mag ya lelo nga Virgile Ofembe journaliste reporter na radio télévision nationale congolaise na Guinée Sengo ya ko présenter ngo po na bino spécialement na sanza ya ba mama.